Nayebi te Ranger Smith te amoni ya tour oyo nde moko amoni bapapier bacontrat. Papa, tala kaka ngai na mama vanda ye, tomoni ke mwana sisi ba BTS na ye na commerce na poto. Tozwi ye oma na kati ya maison Real Time avec autorisation ya baparent na ye. Bwemba kala maboko afungwama nanaka mwa moke nayebi na masumu te. C'est-à-dire aza mwana moke, ana mona mineur, ayeni na baproblème te na batélévision. Nayebi ke télévision lelo koma problème ebele, mais ye vraiment naosengela ye kaka pardon na bato to baolanda ye, pas trop de problème, aza mwana mokie, mwana moke. Bwemba kala maboko afungwama nanaka mwa moke nayebi na masumu te. Papa Drigo ayaki, talaka papa na kimia, aye kopropose biso azwa mwana encadré bo toboya ndeni apesi apropose mpe contrat, mama mpe andimi. Osigné contrat? Contrat yango wana. Bwemba kala maboko afungwama nanaka mwa moke nayebi na masumu te. Donc ndenge eza boye, nayebi te kua oyo akomeka ekoma makambo ya leta. Toyaka nde makambo angere. Andy, au Saint-Esprit, hein? Avec Jésus Mayasi. Donc, on est ici, c'est Paris. Hein? Ici, c'est Paris. Donc, sois bien. Toleka, Toleka. Mputu eza nango lopango te, akokangela mopaya. Kosi kosi kosi, balobi nkosi mosasa. Mora digital, mora digital. Donc nde nayebisaka bino, zwanga bien votre émission Souriante de Caliente, Times Square, Meda de l'Arta, sauce à la poulanganda, babi chaud dedans, chaud dehors, chaud partout. Po mikolo oyo disque ezoya. Kutu ezali nango lopango te o akokangela mopaya. Wana eza mpona bana sefa. Mais lelo nalobi ke chaud dedans, chaud dehors, et puis epesi kaka chaud partout avec Ranger Smith. Balobi ye, donc ye talaka moto afilmaka baavion déjà na likolo neti kaka elika te ndamba mapata, mais ye sikoyo bamataka na bakeli wana na likolo, afilme banuage. Ye tobeta nde masolo ya Drigo Mbaki. Babi Drigo Mbaki, papa na kimia, ayekanga lupangu. Me tunanga nini, ici c'est poto, ici c'est Paris, na mikili. Drigo Mbaki ayekanga lupangu na makambo ya presse. Rachel Exotique, Rachel Maninga, Ranger Smith, Gisèle Esina, Atiti Yuyu, Yusra Serge Bukasa, Marika, Motema Cyril Kina. Yango wana zwanga bien votre émission nde nayebisaka bino, toye vraiment na Casa di Abramo, epai wapi masolo ya Drigo Mbaki. Drigo Mbaki, donc zwanga bien nde na nda oloba Drigo Mbaki, papa na kimia. Oyebi ke so motolo na sentir plaisir à trop. Mais oyebi kelika te na bino na bi papa fo ya mbangu, oya mbangu yo loko oza police de la presse, yaka mpo masolo moko Drigo Mbaki azobeta na Casa di Abramo. Oyokanga lupangu. Bavinaka Jimmy Bofosa. Oyokanga lupangu pa Jimmy Bofosa sikoyo. Mbala mo, mbala mo. Na presse bakanga lupangu ngai elekeli ngai oyo nini osimbi. Oza contrat. Ah bon? Oui. Masolo eza ndenge nini? Masolo ya bacontrat, yo explike nanu po tomonaki deya photo na Facebook eza ya kobeba. Tomoni deya photo siko lelo obike nono papa kosofa kweya na kwei eza nini? Explike nano bato baolanda biso en direct de favelas ya Muchacha la Douce, ya Souriante de Caliente, ya Kumeda de l'Arta. Ya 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 nini oyo susu ya nini ya sosa la pulanganda. Sikoyo ezopesa chaud dedans, chaud dehors po photo apamba basanti moto epeli. Real time. Oyokanga lupango, explike na eza ndenge nini? Bon, nasepeli makasi deja nde namoni po paroles. Ah, nayebi te Ranger Smith, idéologie. Nazomona mpe donc baboti mpe bazali awa, donc donc moto yango babalisi ye, moto babalisi. Alien la, Alien, Alien la star. Ye nde babalisi. Alia la star. Oh, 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 oh. Mais, ah. Moi, on a 12 ans. Ah bon? Donc, natoye awa epa baparent na ye po lelo ekomi masolo ya bacontrat eya nde na okanga lopango. Donc yango kaleka te nasenga okanga lopango abi o abali abi te, eza nde na presse. Donc na idéologie ya presse sikoyo. Akangi, okangi lopango. Akangi lopango sikoyo. Mwana 12 ans. Mwana 12 ans, omona tetine bien cœur. Oza comprendre, Papa Rose. Dans ma solo nayebi te. Alia. Degré moko nayebi te. Nabia sikoyo oyo Baparent na ye. banoko be baparent, batata mwasi, banoko, sikoyo eza nde baparent na ye, père na ye wana, mère na ye. Nanga natelema nano awa. Oza comprendre? Nabia nazomona Alia, Alia. Alia la star. Ye Alia la star. Ouais. Sikoyo ye tokokende na eloko te, banoko bango baza bana banoko. Parent na ye, donc papa na ye, mama na ye, donc wana boutique Casa Diabram. Oza comprendre? Ouais, donc nde eza bona okanga lopango, bato oyo bamesana o Rodrigo Mbaka bimisi mbala moko babotoli. Tika no malembe, yo tokoswana yo bien libanda ya komeda de l'art, tokobeta yango. Na ngai natanga baparent ndenge olobi baparent, est ce que bondimi mpenza ke Digo Mbaki azwa lia alongole na boutique awa akisa mosala journalisme? Avec autorisation. Zana, pardon, baparent baloba te olambi bango boneni, naocomprendre te po bango mpe nde batemi na garde à vous, naosentir ke ozwi bango mpena. Ranger Smith. Bondimi mpena liakene osala mosala ya journalisme oyo Digo Mbaki azopropose ou bien aye kosigne contrat? Papa, tala kaka, nga na mama vanda ye, tomoni ke mwana asisi ba BTS na ye na commerce awa na poto, totie mpe na place aosala na maison. Tobi tosoutenir mwana mpo na cadre ya maison atravaille, mais alingi nde kaka mosala ya journalisme. Papa Drigo ayaki, talaka papa na kimia, aye kopropose biso azwa mwana encadre bo toboya ndeni? Apesi apropose mpe contrat, mama mpe andimi. Osigne contrat? Contrat yango wana. Votre émission nde nayebisaka bino, zwanga bien, zwanga bien, zwanga bien. Nalobi favelas ya muchacha la dos, chaud dedans, chaud dehors, na kati ya Casa di Abrahamo. Balobi masolo ya kolata mingi kuta koloba eza te. Alia ota osisa BTS, mwana 12 ans asisi BTS, ngeleleli ngai na sentir tetine makambo tu na ye, tokozwa ye na sikoyo te. Mais dikoma nga mona ndenge ya respect totika eza eti donc babokilo Normalement. Calme, tobeta vraiment sosala pula nganda. Masolo. Natya tige wana. Mbala moko, mbala moko. Todevelope na bakati. Ranger Smith. Ranger Smith, balobi check sadi poto ezali nango lopango te o bakokanga na fungola. Zwanga bien, zwanga bien, votre émission nde nayebisaka bino masolo akati en direct de favelas de muchacha la dos souriante de caliente kumeda de l'arta. Balobi sosala pulanganda di chaud dedans, chaud dehors, chaud partout, moto eza ya kopela. Et puis esukika Times Square, babi Times Square en direct de Mputu-Ville. Ici c'est Paris, d'autant naloba ici c'est Paris, naomona bapeti na nga bagigi Chanel, ba Andy Newman, ozo comprendre, bana bacatarien, bana poto. E na mosika ntango natalaka su na bulaka motema humanitaire Mitterrand Champagne, balobi motema humanitaire ata na de mikala ndunda tokolonga nzala. Rochelet Boya, balobi le banquet du roi. Et puis Guy TGV vitesse akosakana te. Bongo na Dallas engai ye Dallas, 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 babi Marcelin Souve, Maréchal Souve Marcelin, restaurant yelo ezo na kati ya Dallas na Amérique. Et puis na Paris awa bajomata masikini lelo mpena na kobwaka na mwa mabanga mpo Ranger Smith. Excuse ngai, oyo eza introduction ya favelas de muchacha la dos kumeda de l'arta po TV, balobi TV, internet, eteva bana poto. TV monde entier eza ya koningana, balobi somo trop. Yango naza komeka koboka mwa bato. Donc na bamba susu babi Nora Digital, babi ye ici c'est Paris. Donc monika Tour Eiffel wana, ah, talaka forme Tour Eiffel. Siko Nora Digital ici c'est Paris. Masolo akati na bosani te. Donc lelo vraiment mingi mingi tokota na kati ya masolo. Po Jomata Masiki nazolinga yeba mpena makambo oyo ekomi kote nini. Mais Drigo Mbaki yana topanza nano lisolo awa real time, tokobenga staff ya real time bango tu bakoyawa. Donc Drigo Mbaki na staff ya real time mobimba dobaya nanu to développer makambo oyo, akangi lupangu na makambo ya presse. Drigo Mbaki balobi le king Drigo Mbaki yaka nanu po zwanga be pena donc sosala pula nganda balobi chaud dedans chaud dehors. Drigo Mbaki mokili eza kolanda yo, mokili eza kolanda yo, micro pena nayeli yango yo, nalingi o expliquer biso nanu. Nga nayokaki ke Drigo Mbaki suki ekomi ebele mandefu, donc ba problème bo yo meluta yandi okomi mwa à peu près liboma na ye boye namoni yo Ali ya la star micro yeyo expliquer bango. Ouais, expliquer bango nde tobeta intro Ranger Smith. Mbote na yo nano, mbote na yo nano. Papa osebi talaka na yeli yo mpenza Ranger Smith. Ah, Ranger Smith. Dongi mon collègue. Na yeli yo mpenza Ranger Smith mon collègue mais mbanda te. Ranger Smith oza jamais mbanda na ngai. Donc ton collègue mais mbanda na yo te. Ranger Smith. Micro yeyo. Te nde tosalaki intro. Mbote na yo na Ranger Smith pe na pesi yo. Ba mbote na balandi tout ya www.drigombaki.net. Lancement officiel le 7 juin 2014. Donc merci na Papa Rolls. Nengo yambi biso, yambi real time. Kelly Katenda Drigo Mbaki, MJ Mimosa. Beauté de la Bible. Donc lelo ezara na cadre ya présentation à petite sœur Ali à la star. Moi na 12 ans. Ali à la star moi na 12 ans. Donc net tomobomona na intro. Donc Drigo Mbaki ne aye awa na boutique Kaza Diabramo te kokanga lopango epa ba parents na ye. Ozo comprendre? Donc te kokanga lopango dans nde aza boye avec procuration donc tozuye au moins na kati ya maison real time avec autorisation ya ba parents na ye. Nabia Drigo Mbaki, Drigo Mbaki nayebi te nakata yo ata moke soki opermettre ngai malgré mission eza ya ngai mais Drigo Mbaki nayoki ndenge oexplike oyokanga lupango mwana 12 ans nga moto na otale na mona minaki tetine ezali oyeni na mambo ya presse mais likambo mpe nga nayelaki ntango babisi kelika te na bino nga papa osfoya Drigo Mbaki aza na bi wana ma nakorate ye te mpo bato babengaki nga police de la presse likambo na coupe Drigo Mbaki ozo kofungola coupe o journaliste à 12 ans mais namona nakutani na yo olati gilet par balle nayebi te ozaki kofungola coupe oza kobongisa coupe nayebi te mais nakuti olati gilet par balle ozobanga nini explique nanu. Bon tobimi liboso ya Ranger Smith na ba gilet par balle pocho eza te hein. Yo yebi Drigo Mbaki real time trop attaqué, trop combattu, mais jamais abattu jusque là. Yo esengaka Drigo Mbaki ebimela bango mpo ngai mesana oloba te hein. Na trop nsima caméra tellement ke ba public na biso emoni ngai lelo oyo donc esengaka nabimela bango ba gilet par balle de peur que moi bam coup mas betinga masasi moko brr nakoyi mbala moko réel te mpe elali mbala moko ozobanga okufa lokola Tupac babigi babigise olanda babigise donc dégâts donc gilet par balle mbala moko okufa lokola Lukudube dégâts mais nabia Drigo Mbaki sikoyo nga nakanisaka ke ozalaka mpenza konzo ya danger mpo oza moto akala na mosala oyo dégâts mais bazwi yo ba animateur na yo ba journaliste na yo ba chroniqueur na yo na ba chroniqueuse mais on dirait ka ndenge wera osasa pa affaire ti ozokoka koréagir te bon nga nango o kimia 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 yango ti kote ni yango siko awa mpe ozwi mpe susu Alia la star mwana 12 ans nga na obenge bébé Buchu Dégâts. Namoni neti bébé Buchu Ranger Smith zoena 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 mwana 12 ans. Alobaka trop te, ne alobaka trop te. Mwa 12 ans. Alobaka trop te. Alobaka trop te. Nabi. Siko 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 ah yo ozwi susu mwana bona tetine mpo yo banyokola na bango yo puis oza no mpe faible bayebi ke eh, papa na kimia soki osali baye babaki bakozwa ye susu siko osasu ndeni te yango comprendre te tobimeli bango sikoyo système ya contrat avec autorisation parentale aza mwana 12 ans donc tellement ki donc tellement oh, bato baya bato baya kozwa drigo mbaki euh, euh, bato oyo ye abosaka na bango basosie na ye bapartenaire na ye euh, bakombo nyonso tu bolingi explike bango baolanda donc tellement bayuma wana basite wana misusu baenviaka déjà biso baenviaka trop drigo mbaki mosala na bango kozwazwa koyibayiba bandoki na ngai mike mike na tia liboso ya bakamera eza toyibi ndoki se koyibi force ya nganga nganga ngai oyo drigo mbaki ata bobemdi aliya la star yeyo kelika te na mapata toujours pembeni mj mimosa ozo comprendre force ya real time ezanga drigo mbaki bowelawela ba ndoki na ngai mike mike bozwazwa na bino c'est pas grave nabi ntango olobi ntango olobi eh, site wana basite wana na bule sikoyo cyril kina ayebisaki nga sikoyo abike ah, mais pas parole oyebi ke eh, badrigo mbaki pere mo bablog wana baobuda yango ah. neti kaka bablog eza baecole primaire neti kaka oh. bablog oh, oh, bebandeli ya la vie neti kaka blog soki ndeni mpo yo ozalaka bloguer ti lelo depuis obanda bulonga na yeba odrigo mbaka ozwa bamatch kwata oza kaka na blog ti lelo explike nanu yango mpe baolialia yo ba 3 points pa paroles cyril kina mfumu na bilele kelika te na mapata mj mimosa ah bato wana lelo babude bablog roger smith oza kaka na blog ti lelo moto akala mais blog école primaire pecha mokie eloba yango trésor ngando pecho suki nikes bayaka ye alobaka pecho telengani zwanga bien zwanga be votre émission eh, joka sanji kutu ye autaki na ye bamboka ayaki babatima mpe ezovimba nango cyril kina balobi simo kimbangu ya masolo ya bilamba baclaude montana mpe ebetamaki awa donc bitumba na bafarel william mpo oyo eza poto mais bebe buchu aliya namoni aye na pression ya kosakana te mpo baswanisi ye yango nalinga mpe kelika te naya nanu mpo drigo mbaki nayebi te nayebi te makambo oyo ya kosukila biso neti kofi na cindy leker eza nde ye nini makambo oyo mpo bebe buchu aliya namoni pression ezali sikoyo yo mpe oza moto oyo soki kaka obimisi bazwi oloba nini te amoni ya tour oyo ndenge moko omoni bapapier bacontrat toya na boutique casa d'album donc epa baparent na ye donc ndenge eza boye nayebi te kua oyo akomeka ekoma makambo ya leta yo oyebi policier ndenge azala na, na baminere yo moko policier ti sikoyo bameka sikoyo na minere sikoyo question mosusu oyo natunaki yo avant desordre ekota eyalaki ke babi blog eza mpena primaire eza eloko ya bana yo oza moto ya kala ti lelo otya bamatch kwata na blog na yo mais ti lelo okoki kosaka site te site mais otunaka bango te te nga naotuna bango sikoyo non est ce que bayebi basérie wana baidéologie ya match kwata est ce que bayebi yango bayebi yango te babima na bambrouillement moko boye na inspiration na biso ah lelo bango babude batrigombaki babude bablog ya neti obude batalaku ya neti obude babiji wana hein ba KMD ba gardet pemba ozobude bango bandombolino bandombolino petit na ndombolino petit nanga na bimisa na pression moko ya kanda ozobude bandombolino lelo baobude badombolino musique ndombolino musique petit nanga na bimisa na pression hein bozobude bango eh c'est comme si que nayebi te eh c'est comme si babude bapa paroles basonga bien bango baye baseri wana bamatch kwata basite moko ebimi boye ebimaka na inspiration na biso ya neti obude ya neti écran placement abude bateva gayara badikos milai ezalaka te mpo mundele abimisa oh. tv eh, écran placement elingi ebude tv dikos ya molai ezalaka te mpo babima na inspiration bateva wana ya gayar eh. eh. Nana méchant mabe paparos nayebi te. Na sentir méchant, méchant, mais tant natali casquette obeti mpenza king. Mais ce que nangi nayeba, oza king ya nini? Yo oza mokonzi ya nini? Mpo nayebi kosala ebele. Kolo masolo. Ntango nazomona obeti king, king wana pourquoi king et puis nkoyi eh, na casquette yango osentir mpe nkoyi nkoyi. Ce que expliquer na biso, pourquoi king? King pourquoi? Gilet par balle, casquette à king, pourquoi? Olele menea. Biso ba Drigo Mbaki, ah mes respects menea, donc le king. Eh. Biso ba Drigo Mbaki tobima ba inspiration ya ba Atalaku, Michel Atalaku, Bidjon de BX. Patrick Mosio, que ce nom repose en paix. Patrick Mosio. Bima na ba inspiration na bango. Kotisa mpe mwa bidéologie moko na kati wana, tosinspira na bapapa Rolls. Ozo comprendre? Tosinspira na makambo wana nyonso. Yango lelo tu Drigo Mbaki avandisa masolo na ba Europe, avandisa masolo na ba France. Ti basonga kombo na ngai ekenda ti na bakini wana. Eza mpo na yiba mpe ba inspiration ya bapapa Rolls. Lelo oyo ozobude Drigo Mbaki, ozobude ba blog. Ya ndeti obude papa Rolls. On dirait yo momoni ke non bébé butu mpena na osentir eh, baposition yango kaka moto ana pression mpo avenir ekoti mobulu rimarcade ekoti mobulu epai ya kaza di abramo ranger smith aremarke ke mobulu ekoti nani akoti mobulu oyo bébé butu alia la star ye loketo ne eh, etengama nde balobaka loketo ne soki ebukana mais drigo mbaki ntango naomona king pourquoi olati ekoti ya king ozoloba nini chapeau na yo gilet par balle ekoti ya king ozoloba nini? Bon, qui dit king, qui dit mokonzi, le roi. Donc biso ba Drigo Mbaki kotia mpe bidéologie trop na presse congolaise, hein? Moto akotia idéologie ya bacoupe lelo bajournaliste tout ya bamomi na presse congolaise basigne bacoupe yanga Drigo Mbaki nani akoboya yango, hein? Bajournaliste oyo bozo envie vie bajournaliste nga mike mike nasalama liboso ya caméra oyo lelo bokoma koenvie, bozo envie nga Drigo Mbaki, bozo envie nini? Bozo envie bango mpona bacoupe wana. Moto akotisa idéologie ya bacoupe ezanga Drigo Mbaki. Donc nayebi te nakoloba nini mpo paroles na bien. Donc Drigo Mbaki mutu abebisi TV mpo esenga baye police de la presse fokanga Drigo Mbaki ayaki na bula bacoupe lelo so bakaputula ekota na internet Drigo Mbaki. Sikoyo lelo omemeli biso sikoyo mwana 12 ans yo mo olobi yo bébé buchu alia na La star. tetine la star. Abakomi bomba tetine azobanga Te, donc na tala tetine mwana na ye oye na ye na TV. Donc yo moto ozobebisa sikoyo internet olobi nini Drigo? Ozobebisa Ranger Smith témoin aya na bacoupe bacoupe wana tout nga mona yebi ke Drigo yo oya na bacoupe mais 12 ans oyo mpe susu ozobebisa internet, ozobebisa presse congolaise. Sikoyo bakoloba nini? Bakoloba Drigo Mbaka azokobebisa, Drigo Mbaka azobongisa. Papa na kimia. Eza question obebisa kutu. Naya koloba te na bengo neti te papa na kimia loba na. Eza question obebisa kutu te. Tomemaka mwa plus. Mais moi plus wana esimbeli ya coupe wana na photo na internet na Facebook. Te. Bato babangaki. Te wana encore une fois je m'excuse auprès ya ba public na biso, ba fanatique na biso ya real time, ba fanatique ya Papa Rolls. Poani osalaki faute? Eza faute te, nga na réalisateur. Ah bongo osexcuse ndenge nini? Ozalaki na Congo bayoka neti asengi pardon. Te, na s'excuse mpona soki par exemple etroublaki ba âme sensible. Ah, oh, de public, hein? Ozo comprendre? Hein. Ta mosusu etroublaki ba âme sensible. Ozo comprendre? Mais bon, on a ça, on a sens que on a réalisateur. Toi, on est ba Ranger Smith. Toi, ba réalisateur. Hein. Petit azo tourner. Na mona petit ya boye, na moni mwa bon mo boye, dieu me la mo singa mo boye. Ezaki nde singa? Eza singa po eza coupe mo ya sika. Po ba petit tout ça liboso liboso ba caméra ngam na somo la bon ba ba forme tout balataka. Donc premier ba couper na bango liboso yo. Ngai Drigo Mbaki papa na kimia. Est-ce que bébé Bouchou lelo akoloba ta un mot te? Nayebi te soki opesa biso nzela bébé Nayebi Bouchou. te ba question eza ya yo ya papa Rolls. Bon bon, il y a ba trop trop te mais moi quelques questions nayebi te c'est pas paroles. Zonga bien donc un petit bonjour donc je sais pas quoi. Ali à la star. Ali à la star bébé Bouchou. Okopesa ba public mbote bato bakomona oyo bakokoma mpe public na yo. Oyo lelo baza ya Zwanga bien, baza ya Drigo Mbaki, baza ya Kelly Katenda, baza pena ya Ranger Smith. Baza ya real time, zwa featuring oyo. Sikoyo okopesa bango mbote. Ya opesa bango mbote micro yeyo. Napesi public mbote mingi. Pusana pusana obanga micro. Okoaffronte yango explique. Eh, napesi public mbote mingi. Napesi public eh, bwemba kala maboko afongwama nana ka mwa moke nayebi na masumu te bino moto bobebisa nga bino mpe moto bobongisa nga alors napesi bino kaka mbote ya mingi boyamba nga motema bino ezala kofungwama maboko na bino ezala kofungwama boyamba nga na kimia alors natiki bino nabia yaka na bakisa ata mwa deuxième question nayebi kolobaka mingi te mais na mosala oyo obanda oloba mingi est ce que ozoyeba terrain oyo okoti risque nango risque ya terrain oyo olingi otya makolo bebe buchu ali ya la star est ce que ozoyeba risque ya terrain okoti eh, na monoko na biso na kiportugais tolobaka na kiportugais tolobaka que non pitisca que non risca non pitisca c'est-à-dire que moto oyo asalaka risque azwaka risque te aliaka te c'est-à-dire que mpo libumu na yo olia il faut yo moko okende kobunda mpo na libumu na yo jamais okofanda na ndako ozela bayela yo biloko olia alors que yo moko fo okende kosala mpo bapesa yo biloko olia mpo oganye eloko oyo okolia lifuti na yo sikoyo public oyo baotala yo mpo bapesa lifuti wana omemela bango nini mpo yo mo oyebi ndenge tv internet ya mikolo bo yo aliya omemela bango nini naloba na mingi te bazelaka mpo bamoto baojuge nga nakose juge te bon totika liya namoni vraiment ke nga apesi kwa bonne chance napesi kwa bonne chance mosala oyo donc euh, voilà donc il faut koyika mpiko il faut kotelemela il faut kolenda donc eh, talaka ndenge moko na banora digital baoyo toza deja na bango mpe babandi ya kokima mbangu mais alia la star mpe aye lisusu yo mpo kokima kaka mbangu wana donc elanda banora digital ye ici c'est paris mais awa mpe toya na poto kotika ye te donc landela ye mpenza sentir ke alia la star aza koya mpe na nsima bebe buchu eh, avec tetine donc nayebi te dikombaki ngai nabangi ntango nasololi na ye nabangi mpenza na sentir mwana 12 ans eh, nalati nalati nde rouge rouge eh. bobulele nga mabe te eza nga te nafinikaki manteau mpo toro moko alandaki ngai na coin wana toro moko alandaki ngai atake le toro domicile alandi nga yango nabakisaki kaka dudun oyo mpo nde nalobaki tozopesa sikoyo tv koma pene elengi oyo eza baprintemps masolo ya baprintemps mais lelo zwanga be votre émission ndenge ezalaka kaka naza na na drigombaki ranger smith aza na biso tokocontinue masolo yango nabete mpe ka gilet par balle mpo mpo baki gilet par balle ezala mais sikoyo drigombaki keli katende azali toyebi ke bautaki kolongolo bamusicien mpo nga benga neti bamusicien mais nayebi ke baanimateur et des journalistes mais balongoli yoko elongolelo bayizwili yo bato ondenge ndenge wera azozwa pa fere pa enta yo mpe mbamo suki ekomaki ebele mandefu nga abangaki na bidrigo asali nini babengaka euh, dépression dépression mentale ou quoi parce que keli katenda ali parce que ah yo zuzulaki kaka bambanda ya basi ye aza pene mwana mobali aboga talaka keli katenda nayebi te peut-être azalaka aile gauche oh, oh, poto rive gauche rive droite yo ozulaki kaka bamomi siko ye ekoderange te yo ogera ondeni loba na loba na omoni kelika te na mapata wana soda oma soda soda nde bala basoda oma ya basoda kelika te na mapata wana aza soda balema mike mike o bazobenda o bazotambola tambola wana bazalaki bandoki moko ya mike mike kaka na liboso ya kamera ozo comprendre bakomi bandoki bandoki mwa mike mike na tia liboso quand même mais soldat vraiment ya solo kelika te na mapata ozo comprendre eh lelo alia star aza pembeni na ye donc eh, mpo na kochange bacouleur ba mg mimosa mm. eza kaka mpo na kochange mwa bacouleur mpo soki otali mg mimosa so azali na eh. oh ma sœur na salue yo eh, mg mimosa beauté ya bible beauté ya bible ndenge yo molobi mpenza ya bamarie madeleine ou bien ya ba reine de saba dégâts nyonso wana osangisi yango kaka yo kaka pa paroles ozo comprendre eh. donc nyonso wana wana ye aza bamai mosusu bacouleur mosusu alia la star couleur mosusu ye kelika te na mwana mobali ye mona kati ya staff ogérant ndeni ye sikoyo kelika te na ye aza directeur sikoyo ya real time tobenga ye totuna ye mapata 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 Eh, mapata faya mapata faya babi eh, directeur abogare Zanga bien. Tala directeur. Directeur. Non non non, comment on peut dire simbi na ba oh. na ba na ba spango, voilà. na ba lich, on dirait ba dombo mbole, bato ya kini wana. Ouais. Directeur neni ngo loba nanu. Kitoko trop Papa Ross. Donc soki mbote. Eh moi mbote tala yo. Mbote nanu, mbote ya trop nanu, na pesi nanu mutu caméra oyo. Eh. Eh, il est très intelligent. Et déjà qualité musala moni professionnel nga ozala trop na ba professionnel. Eh. Ranger Smith, donc mbote ya trop Ranger Smith, ba bien toi la biso filmer biso donc un professionnel quand ça professionnel. Ouais. Donc euh, papa reçu to yambi biso policier de la presse quand Nayoki ke non, nga kasaki ke yo zuwa pasi na motema donc souci fort non babi na ngai ono directeur na comprendre te grade mbala moko journaliste directeur ya real time sikoyo ngai ngai nayeba na ba nouveau fonction wana na ndenge bamimoza baye ba mg ba bebe buchu baye ali ya la star yo sentiment eza ndenge nini soki okoyebisa biso tozongela biso digombani déjà normalement sentiment na ngai premièrement ke ngai azalaka na besoin équipe studio real time wana souci na ngai ezalaka biso totika na numéro 1 na france tolongo nanu yo papa rolls te olia na nga mpe alia na ngai nayebaka na ngai me nakozela susi na ngai ezalaka ke chez 3w drigombaki point net Eh. Et puis nous lancé appel qui na batu tout baotala biso babi le 7 juin eza ouverture officielle ya site www.drigombaki.net. Donc euh, voilà directeur, nga directeur ya studio Real Time, ya Drigombaki ça dit après Drigombaki carrément faut ezala pe na mutu moko kolandela pe makambo na CC. Ah Eh faut azala rapide. Eza te oyo azwi mwana tata mwasi na mama Te te non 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 non. Ça dit Drigombaki ndenge aza na ya patron. Patron ya blog, patron ya blog, hein, blog n'a rien insisté blog. Eh, eh. Mais le 7 juin ouverture ya site. Voilà. C'est-à-dire patron na biso ya blog na biso ya mokie wana. Donc bona yango ebetaki bino ya directeur yango bino tu bokotaki palais nzoka nde blog wana babaki école primaire blog ya bana bamoko bobika site ka foya. Nga kuna kasa balandaka biso te. Eh. Banzo nde balanda bayebaki to na blog. Balandaka nde biso. Eh. C'est-à-dire euh, na profiter en occasion mbala liboso naleka na sœur na nga na télévision. C'est-à-dire aza mwana mokie ana mona mineur ayeni na ba problème te na ba télévision. Nayebi ke télévision lelo ba problème ebele. Mais ye vraiment na osengela ye kaka pardon na bato tout baolanda ye. Pas trop de problème aza mwana mokie mwana mokie ba parents nini bapesi na maboko na biso. D'ailleurs na osenga nde na bato nde ba mitema malamu lokola ba vie nanga Joe Assange Tour Eiffel. Ye aliaka ba ba, ba chips ba Kellogg's, ye aliaka mwa biloko wana mike mike ba bonbon ba chocolat Cyril Kina nayebi ke mwa biloko wana mike mike okabela bana mike. Et puis euh, beaucoup plus na otika so na maboko ya moto na Nzambe. Abi vie na biso moko John Mata Masikini ayataka bien mais entre temps ere mwasi maka Bible pe. Balosambo kaka tout ça tout ça vraiment na moke en tout cas bonne chance na ye. Et puis papa Ross avant leka bonne émission tout monde kaza moto étoile. Lelo tout monde yo moko pesa so temps deux mois kaka. Après tout monde suite na ye quoi. Donc directeur directeur na sentir poto ezalaka boye omoni minaka fonction ezomata Voilà. elika tende mapata à partir d'aujourd'hui directeur ya real time Voilà. donc en tout cas merci pour l'intervention na sepeli makasi Papa Ross napesa ata mwa bato mo bambenga na Lyon mbote kaka. directeur atikali kaka mabanga eh, directeur normalement yo sokomaki directeur talaka kazadi Ah, abramo Nzambe. bayebi yo komi directeur bo directeur ata mwa 3 kaka nga pesi Ingrid Kabongo mbote voilà pesa mwa 3 donc napesi kaka na FM ah, napesi kaka FM soda poto mbote 3 alandanga Flavia Mundala déjà na ndako esika alandanga ba gros bisous pourquoi pas na Nico Sarkozy babi Nico Sarkozy sans oublier Blaise Fashion toujours de belles carrosses et puis Pichu Tika la porte à Lyon na motema ya Philo Bolakisa babi bana Lyon so chez BM Madiamba maya sika merci masolo kati masolo kati votre émission nde nayebisaka bino zwanga bien toza mpenza na kati ya poto Paris so otali na bacouloir wana omonaki ba Cyril Kina baza wana ba Joka Sanji baza wana omona mpenza ke ba gouverneur Kosa Ngunda baza wana na kati ya couloir toujours donc euh, ba Jomata Masikini baza wana na couloir parce que ici c'est Paris liboso ya wapi ya Kaza di Abramo masolo ya kolata masolo ya kozala kitoko en tout cas nazalaki vraiment na Drigombaki real time Merci. balobi nouvelle formule euh, garçon yo toujours babetake masasi mais jamais tué aza toujours vivant système antibal bon zwanga bien ndenge ezalaka en tout cas Drigombaki Merci à toi. nasepeli makasi ndenge opermettre biso tozwa interview oyo Merci. bebe butu na opesa kaka ba bonne chance ndenge nauta koloba tout à l'heure Ouais. et puis na opesa mbote na Guy Mayas balobi TGV et puis Babi Ngoma euh, Napolitan o Ranger Smith babi ye toujours bilili bilili et puis Johnny na Finlande babi mokonzi ya lipapa Rochelle Boya Mitterrand Champagne Mitterrand Champagne Balobi ye mpe na kati ya masolo toujours ndenge ezalaka. Et puis Kokoko Wola na États-Unis d'Amérique, napesi yo bambote. Apocalypse Bella, olobaki na ngai oke kotala prix ya billet ya avion. Ah papa, na sentir. Merci à trop papa. Sikoyo Gombaki, natikili yo micro, osilisa na yo. Real time, longue vie. Merci à trop papa Rolls. Zonga bien, match kwata. Yi yo, yo bosse idéologie match kwata yo. A patron mo bazanga tina. Bozo envier Real time Drigombaki. Antibal. Alia la star kelika te na mapata MJ Mimosa. Ranger Smith. Ranger Smith mona poto. Comprendre idéologie esprit na milieu congolais sinon bakolia yo mobimba. Ranger Smith. Ndenge eza boye Cédric Bondo na bosani te. Chimène Mobila, Merla Amarula, Babi Kitunda, Ntiki na bosani te bato na Joël le vainqueur, Tony le prince. Hein? Mara Kadibou. En direct, on est là, Real Time, donc Drigomba qui ne tombera jamais tant que Real Time et Rosala. Tozala, Tozali, Pe, Rosala. Michel Atalog na bosanité. Ndombolino musique. Bijouan de BX. Soda Poto, FM Fabio Mundala. Ouh, nayebi te toloba nini tobakisa nini. Alia la star. Babi, bakisa mwa beche wana, beche wana oyo ngai nalinga, beche wana. Ah, beijo. Allez, beijo, beijo. Coupe.